Mbote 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 bandeko na ngai ba congolais na ba congolaise nyonso bozali partout na mokili mobimba. Napesi bino mbote mingi pamba te mosala oyo biso toponi ya koteyaka ezali mosala moko ya mpasi, kasi ntango nyonso tokobanda kotikaka te. Soki mwa lisolo ezali, tokobanda koyaka koyebisaka bino, kobetelaka bino bamasolo ya kitoko mpe oyo ekoki kosala ete bandeko ba biso oyo bazalaka na ba bizaleli wana bakoka kotika kosalaka ba bizaleli ya bongo. Lisolo na biso ezali ya lelo ezali mama apesa atala te. Bandeko bino moko boyoka nanu kombo mama apesa atala te. Ndeko na biso moko avanda, avandi na mboka ya Allemagne na Cologne nde atindeli biso lisolo oyo mpo tokoka kobeta, tokoka kotuna ba ba commentaire na bino toyeba atika to a continuer kosala eloko oyo ye asalaki. Mokolo moko boye ndeko na biso azalaki na posa ya kosomba biloko na magasin mpe abimaki ye na ntongo akendaki na magasin moko ya monene ezali pembeni ya esika ye avandaka. Ndeko na biso akomi na kati ya magasin akuti bato bazalaki ebele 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 molongo sombo ya bato kasi mpe ye alembaki te akontinuaki toujours na kosala ba achat na ye kasi ntango ndeko na biso akomaki na kese mpo afuta mbongo na ye akutaki mpe lisusu na kati ya kese bato bazalaki ebele me liboso na ye ezalaki na ndeko moko boye mpe azali kaka na loposo lokola ya biso asombaki mpe biloko na ye charrette na ye nyonso ezalaki ya kotonda ntango ye ndeko wana charrette ezalaki ya kotonda akomaki na kese alingi afuta mbongo boye mbongo ndeko na biso azalaki na ngo ezalaki ya kokoka te ndeko na biso mayele esukaki ye akomaki na posa alongola biloko mosusu na kese azongisela mama oyo azalaki na kese kasi ntango ndeko na biso oyo apesaki lisolo amonaki bongo ye azalaki na nsima amoni ete moninga na ye alingi azongisa biloko atunaki moninga na ye soki azali kozanga combien mpe moninga ayebisaki ye ke aza kozanga 20 euro Ndeko na biso wana abimisaki na kati ya sac na ye 20 euro abakiselaki moninga pamba te moninga akoka kozongisa babiloko asi azwaki te. Tala ndenge Nzambe asalaka likambo, moto boyebani na ye te asili kobakisela yo 20 euro na kati ya na caisse mpo osila kofuta ba biloko yo ozwaki. Ndeko na biso ntango babimi libanda bango mibale bakomi kosolola ndeko na ngai merci mingi mpona oyo yo osali mpo na ngai pamba te nazangaki eh, mbongo oyo obakiseli ngai merci beaucoup eske yo ozalaka kaka kote oyo ndeko na biso wana nabi te ngai nazalaka mpe kaka kote oyo naza ah, ovandi awa banda kala wi navandi awa banda kala Basololi basololi basali connaissance wana ndeko atuni ye kasi mokolo nini tokokutana mpo nazongisela yo mbongo na yo oyo ngai nasili kozwa ndeko na biso mama na biso ya motema malamu alobi Eh, ndeko na ngai na wana nasalisaki kaka yo ezali ya kozongisa te kasi tokokutana na biso kaka un jour na nzela ou bien quelque part okosila kozongisaka yango kaka ata na bandenge mosusu nzambe akumisama mpo ndenge tokutani lelo awa ah ndeko na biso wana mpe asepeli abie merci mama merci mingi mpona oyo yo osili kosala mpo na ngai etalanga na elongi za foto etalanga na mokongo za foto ayayaya mulo mwana meke ayayaya mulo mwana meke nga bomaje fumbwe ngoyaya fumbwa numero 1 mbembe ofumbwa numero 1 mialela. Ye tala nga na mokongo za foto, za foto, tala nga na mokongo za. Kasi bandeko na biso, botala ete bino moko boyebi na mboka na biso bato mosusu mosali ya zoba bafutaka ye kaka se na kwanga ndenge oyo bafutaki ndeko na biso wana. Ndeko na biso azalaka na mobali na ye moko, bavandaka na ye, baza na preparation mpo na libala na bango. Kasi mobali na ye wana akutanaki na ndeko wana mosusu na nzela. Ntango bakutanaki, ndeko wana ayebisi ye, Ah, boni eh, papa na biso ozali malamu? Ye pabi, wi, nazali malamu, merci. Boni nzoto wana? Nzoto bien. Ndeko wana ayebisi, ah, ngai mpe nakutanaki na mama apesa atala te. Ye alobi, o oh, mama apesa atala te, ngai mpe nayebi ye. Alobi, wi, yo oyebi ye, yo mpe oyebi ye, nkombo na ye mama apesa atala te. Mama apesa atala te yango so nani? Apesi lisusu nini? Ndeko mobali atuni ndeko wana, mama apesa atala te ye nde nani? Mpo ngai nazali ko comprendre likambo ozali koloba na ngai te, ndeko. Epuis ndeko mobali ayebisi ye, mama apesa atala te ezali bongo mama bolingo na yo, mwasi na yo oyo yo olingi obalana na ye mikolo oyo, ye nde bapesi ye nkombo ya mama apesa atala te. Biso nyonso toyebi ye bongo na esika oyo nkombo na ye mama apesa atala te. Epuis ngai moko namonaki yango parceke asilaki kosalisa ngai mikolo eleki na kati ya magasin, nazangaki mbongo, abakiselaki ngai, nayebisaki ye nazongisela ye, mama aboyaki, napesaki ye bamerci mingi pamba te azali motema malamu. Kasi eh, yango wana bato bapesi ye nkombo mama apesa atala te. Ndeko mobali asepelaki na likambo wana te, azongaki na ndako, atunaki ndeko mwasi na ye, ebongo yo bapesi yo nkombo mama apesa atala te, yo oinformaki ngai te, oyokaki yango mpe ovandaki na yo, yango yo opesaka nini yango oyo yo otalaka te? Na bamibali na basi ya mboka oyo nyonso bazali kobenga yo na nkombo ya mama apesa atala te, yo opesaki bango eloko nini oyo bakoki kopanza yo sango na nkombo ya mama apesa atala te? Ndeko mwasi asepelaki na yango te, ayebisaki na mobali na ye ke ngai nayebi likambo wana te, yo moto ozali koinforme ngai yango. Soki bango bamonaki ke nazali mama apesa atala te, ezali gloire ya a Dieu. Kasi ngai napesaka na moment oyo soki nazali na eloko, soki moto azangi, nakokoka kokangela ye motema te. Wana ezali buzoba na bango, ngai nakoki kolanda yango te. Kasi mama wana aregretaki na yango makasi, yango wana atindelaki biso lisolo na ye tokoka ko pesa bino mpo bokoka koyoka, bokoka koyeba ke na kati na communauté na biso ezali na bato mosusu bazali lokola bangulu ya zamba. Soki moninga asalisi yo, ezali likambo ya kokende kopesa ye nkombo mama apesa atala te, ezali na sens ata moko te. Donc bino bolingi te bato ya mokili bakoma kosalisaka baninga, bato nyonso bakoma kaka mitema mabe. Botika bizaleli wana, botika bizaleli wana. Na ntango ya kala tomonaki bapapa bazalaki bato moko responsable, bazalaki kosoki mpe na bafamille na bango. Kasi bapapa oyo ya lelo nde bango kisongisongi ekoti makasi na kati ya bapapa. Papa alingi lisusu komona likambo ya moke eleka te, papa komema sango. Kala ezalaki bamama nde toyebaka, ah, mama wana ya coin azalaka songisongi makasi. Kasi lelo ekomi bapapa balingi kisongisongi koleka na bana basi. Nasuki awa bandeko na ngai, nazali koyebisa kaka na bino tokoka koteyana entre biso baoyo bazali kosala babiloko ya boye, tokoka kotika yango pamba te yango ememaka nango solution moko te, ebomaka kaka mboka. Songisongi ezali eloko ya malamu te, tokoka koyoka, tokoka kotika songisongi, bapapa bamama, tokoka kobongisa. communauté na biso na kati ya mboka ya bapaya. Tosuki lelo, tomonani lisusu mbala ya nsima. Napesi bino mbote mingi mpe na remercier bino. Nasengi kaka bosabone, bosabone, bosabone na site na biso, na chaîne na biso YouTube Info sans fil TV. Bye.